Bonjour, bonjour, bonjour famille, bonjour, bonjour, mbote, mbote, hello, hello, cuisine ya Niki TV nde makambo. Balobi kati ya cuisine ya Niki TV solution ezwami. Ba mama bokota, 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 ba papa bozala wana bokota, bolanda émission ya lelo. Émission ya lelo na ye na mama na makambo. Makambu na biso eza nini? Bokota bolanda makambu ya lelo ka mama na makambu. Kotala komona na se ya moi oyo tozokende na suka obie tozokende wapi tozoyeba te. Kotala mama memi zemi pendant 9 mois. Oh Jésus, kozwa nanu zemi eza grâce. Boni bazoluka bana bazozwa bana te. Mais yo mama nyonso partout ozali o kolanda émission ya lelo omemi zemi na pendant 9 mois. Kobanda un mois ti 9 mois mama eza facile te eza kaka ngolu ba caprice zemi ezaka na ba caprice nango kobanda 0 à 3 mois fatigue kosanza kolemba kolala ba menace wana okende rendez-vous si rendez-vous maman memi zemi na yo ne bandeli otamboli nango okomi nango na suka nzamba sungi oboti mama boti mwana mobali mama boti mwana mwasi mama boti ba mapasa mama lobi merci Seigneur mama kobote zangulu mama boti bongo olobi na judim on appelle ça Seigneur action de grâce pour nebisa Seigneur merci parce que na boti bien boni babota bazonga te boni mandeko na biso babina ke kobota na bota lobi na kobima ake aboti atiki mwana ndeko na biso akufi Yesu yo soko kocho bocho bimi pesa nzambe action de grâce yebisa ye merci Seigneur poza malamu nzambe analingi biso mingi nzambe ana bungwani te il est toujours le même aza malamu tokangama na ye na samoi oyo eloko na kolobela mama komona na bamboka nyoto tozali ekomi lokola épidémie divorce sur divorce oh divorce yango depuis quand oyoka papa naza na procédure à divorce oyoka mama naza na procédure à divorce tovanda kutu na ndako tolala chambre moko te nalala na chambre ya bana oyoka kuna papa nalalaka na salon toza na procédure à divorce toujours divorce ezorenie mama omemi mwana na 9 mois papa ovandi na mwasi na omoni badouleur wana nyoto mwasi tia boti bapapa botunanga nini ebi komema zemi eza ngolu komema zemi eza amour 9 mois wana mwasi azoriske vie na la vie et la mort papa bo respecter ba mama papa bolinga basi na bino toboya divorce na se ya moyoyo divorce eza bien te bandeko na ngai divorce eza bien te komona bashege komona batu par-ci par-là oh lelo famille ezo souffrir okokuta na batu partout bashege batondi omona mwana azoteka na pasi na mai na misu à cause ya divorce eza bien te divorce eza mabe ba mama to invité divorce eza bien te nga lelo ne koloba si jone memeli bino mama eza sujet ya divorce to éviter divorce na ba couple to éviter divorce partout ozali divorce eza bien te ba mama eza bien te tala bana nde bazonyo kwama papa na mama balinganaka bana bazalaka te bana baza bafui ya bolingo na biso bana baaka après mais bana bazo subir conséquences moko ko imaginer te ba mama tolinga divorce te omoni papa na mama so boza bien bana bino bakozala bien lelo papa na mama so bokabwani double koti na ndako memi mama akotika na bana kozanga kimia memi papa akotika na bana kozanga kimia toza wana toza papa na mama eza très important ote to kenenga na otika na bana bien sûr otika na bana éducation ya bana
éducation bana eza pona mutu moko te. Éducation bana eza pona 2 personnes. Bana bonga bamona papa bamona mama. Divorce eza mabe. Komona divorce to mona ba shegi. Komona divorce to mona bana bakoma miyibi. Komona divorce to mona bana bazosa kindumba. Komona divorce bana bazosa ba mabe moko okiko imaginer te. Soko landi source na mo papa la mama bakabwana. Na sa moyo divorce komi lokole loko moko boy tozo comprendre te épidémie nini. Épidémie nini e na sa moyo oye komi kaka divorce procédure à divorce. Kombo nini a divorce. Ba maman to éviter divorce na ba couple. Toza wana tozo pesa na conseil. Lelo maman des garçons aye na ba le bouté. Maman des garçons aye na le bouté, maman des garçons aye toujours na conseil. Na ebisa ki bino ba maman na chaîne ya maman des garçons alobaka toujours vérité. Chaîne à cuisine Yannick TV eza wana pona bosolo. Vérité kotika lande vérité. O nyoto kolanda vidéo partout azwami. Eza bien ko sunga e internet eza nezo facilité biso na ko communiquer partout oza. Mama na Facebook, na WhatsApp, na baimo, partout oza. To profiter na YouTube, ezo facilité biso partout oza to yeba mabe na malamu. Eza kaka pasteur ate ate. Eza kaka to mama pasteur non biso nyo tout oza na tozo sungana. Moi mukio na zana ngona ye na ngona tongo ya lelo. Na raisonner trop. Kota la procédure à divorce, kota la sujet komo babengi divorce. Eza kitoko te ba mama divorce uti wapi. Divorce uti wapi mama divorce uti wapi na sa moyoyo. Ba mama na biso bavanda na mabala to kama ba divorce boyete. Mama na papa mona bavandi couple moko basali ba 90 ans. Pourquoi pas biso mona kato vandi 3 mois pamba séparation. Une année à pamba séparation. 5 ans kutu ezebele. Mama uti wapi. Uti wapi. Oh toza na 21e siècle. Toza na 22e siècle. To boyite monde ezo évoluer bien sûr. Mais to kota, to landa même ba maman na biso. To landa ba maman na biso. Maman zalaka mwasi akomikitisa. Maman za femme soumise. Maman za femme doux. Même mobala mati mama kita. Même mobala mati mama kita. Maman zalaka chef. Papa zalaka chef, maman zawana za soumise, maman luka kimia, maman mutabomba kabana, maman mutabomba ka famille, maman mutasimba ka famille, maman tobo ya divorce eza bien te, divorce ezo mema bakambo ebele kati na bana na biso tozo bota, maman soki mwana za na kimia te, être maman, okozanga kimia, okende kosala ndenge nini, onoke yo okende tokosi, okende memi na mutema paso totala mwana na ndako akoma ko manquer mwana na ndako ça ne va pas na école ba convoquer na église ba loba na libanda ba par-ci par là beta kazongi saki mama to boya divorce eza bien te procédure nini et comment ka procédure à divorce eza bien te ba mama na raisonna qui trop ngana bino photo sungana lelo mama des garçons aye na sujet à divorce comme mazemi 0 à 9 mois eza facilité ba mama mama mwana kola kabiera azomona papa mwana kola kabiera azomona mama tala bano bazana na couple oyo eza papa na mama bokomona soki nazokosa bomeka bosala na ba exemple bino moko partout bozali bokomona résultat mama tobomba bana Toande komona ba mama na biso. Oka mama lobi ngana kipambali na ngate ngana vanda po bana nga bakola bien. Pourquoi pas biso? Na moma oye komaka te. Yesu ka tyenga pe na tie mama te. Moi ça zalaka dou. Ba mama. Moi ça za moi so aganga kate. Moi ça za moi so akitaka. Moi ça za moi so abomba kandaku. Moi ça za abomba kabana ye. Mama venir à lobi eza bana.
avenir alobi eza bana bamama tobatela bana na biso, tobatela bana na biso na tous les domaines, tobatela bana na biso spirituellement, physiquement, na ba moral. Mama tobatela bana, éducation ya bana ezo dépendre na biso ba mama, ba papa bakendaka musala mutazwaka timing na bana eza biso ba mama tomi batela, ba mama tomi batela, tobatela bana biso. Mama toboya divorce, toboya divorce, toboya divorce na sa moyo divorce eza bien te ba mama, toboya divorce ba mama na ngai, toboya yango eza kitoko te, ezomema ba double kati na bana, ba o bazo sibir eza toujours bana na biso. Mama toboya yango, papa toboya yango, s'il vous plaît bandeko na ngai, na ye na tongo ya lelo koloba kaka sujet ya divorce. Eza kitoko te mama, tobatela bana biso. Pourquoi pas tolanda même exemple ba mama na biso? Et comme te toi na 21e siècle, bien sûr 22e siècle to boite. Mama tobatela bana, mama tobatela bana. Mama alingaka bana ya koboya mabe, mama atalaka venir a bana elobi ya koboya mabe. Mama tozo wela nini? Tozo wela nini na sa moi oyo? Tozo bomana pona nini? Biso na biso toza bandeko, tobotami na ba frère, tobotami na ba sœur. Tozo welela nini? Nini ezo kabola ba couple? Nini koti kati na ba couple? Komi kaka procédure à divorce. Eza nini? Eza nini ba mama? Tosungana, tosungana mama, tosungana. Papa nange siko zali, mama nange siko zali, papa tosungana. Tosungana na sa moi oyo, to vivre ka na sentiment te, to vivre ka na ba plaisir te, tozala wana tozala pona ko conseiller, tozala wana pona koloba te eza mabe eza malamu, tozokende wapi? Tozokende wapi na sa moi oyo? Yesu na ngai, Nzamba lola sunga biso na sa moi oyo. Papa sunga biso, biso ba mama tozokoka te, biso ba mama tozokoka te. Papa sunga ba mama, Jésus-Christ sunga ba papa na sa moi oyo. Kotala bana oyo kaka mama kufa na po bakabwana na papa, oyo kaka papa kuna kufa po bakabwana na mama. Bana mutu bazo souffrir, bana mutu bazo souffrir na sa moi oyo, bana bazo souffrir na sa moi oyo. Nzambe sunga biso na sa moi oyo, sunga biso Yesu Masia, sunga biso Nzamba lola, sunga biso Seigneur. Soki ote mususu azate, yonde batela, yonde sala, toboyi procédure à divorce, toboyi yango na sa moyo yo, yonde batela biso, yonde boma biso, yonde sala bikamwa Yesu Masia. Papa toye na tango kaka kobelela yo, tobelelo Nzamba lola kito sala bikamwa, tolingi tomona o tomona te, tolingi to simba to simba te, tozana tozo sungana, shela na Suisse na kacha Genève, tozawana tozo sungana, tozo pesa na toujours ba conseil. Divorce eza mabe, bana bazokoma ben poli, bana bazokoma teti, bana bazosala mabe sur mabe à cause à divorce. Vanessa yoka likambo mama Vanessa, mutema papa Montana na kati ya Espagne, papa yoka likambo yo eza mabe. Tobomba bana babongaka mama na papa, tobomba bana biso. Nzamba lola papa kito sala kotala na kati alimani kuna na moni shemboyo, kota likambo mama mboyo. Tozoloba pona sujet ya divorce toujours, pona sujet ya divorce eza bien te, pona sujet ya divorce eza bien te. Association femme utile, bokota likambo yo, oya linga association femme utile,
homme utile tozawana botika ba commentaire bobenga ma Mélodie aza kopesa numéro femme utile association femme utile homme utile o ayebi kaza utile atika commentaire abenga tozana tozosungana mama tozosungana eza kaka te mama de garçon ateyaka eza kaka mama de garçon alambaka non chaîne à cuisine Yannick TV elobaka toujours vérité chaîne à cuisine Yannick TV eza wana pona bosolo vérité kotika la vérité toko bomba ngote ato bombi vérité ekobima kakaka ekotika la toujours vérité ba mama to sungana kotala makambo tozomona na sa moi oyo tozo comprendre te tozo kende wapi tozo sala nini tokomi wapi au fin du monde toyebi ngonga te toyebi mokolo te tomilengela na sia moi oyo tomilengela ba mama tomilengela ba papa kotala Niclette na kati ya Genève tomilengela toyebi mukolo te toyebi ngonga te nzamba kota Esther Luzolo na kati ya France mama yoka likambo yo si ja divorce nde makambu kota bokota toyoka ba mama toyoka kama meloko eleki koyoka na sa moyo ezate eloko eleki kotika na sa moyo ezate tosunga bana biso tobomba bana na biso tobomba mabota na biso ba famille na biso tobomba na kini kuna na moni nana kisoki mutema Guilain Yesu kota makambo yo soki ote mususu azate kotala na kati ya Luanda na moni Elodie Kisoki wana ba famille bokota likambo la famille bokota famille bokota pona divorce eza bien te bokota bandeko na ngai komona na ngambu ya Maroc tomoni pasteur Jean-Marie babengi pasteur Jean-Marie na Maroc ba pasteur baza mais soko tuni pasteur Jean-Marie yo moko ko ka réponse un vrai pasteur tozana tosungana ba mama tosungana mama des garçons le roi ekopé ça toujours conseil ezakaka vérité ekotika la vérité nde makambu vérité babomba kangote mama ato bombi ekobima douleur aziemi 9 mois mama eza facilité douleur wana mamola la mupanzi mabe ozonga boye mabe okende obota pusa osala boye mama nyonso wana foto kanisa ba mama soko vando kanisa bino na batela bana ngai même Seigneur emoko bitomi batela na sa moi oyo moneza mabe ko sala te moneza malamu sala mama eza malamu sala na beleli bino ba mama bokota tosungana na sia moi oyo tozana foto pesa na ba conseil tozalaka na ba sentiment te ma copine ma meilleure amie privée bien sûr pesa muninga na conseil pesa papa conseil pesa mama conseil tozana tozosungana même ato lobi aboyi mais conscience na ye akoko sangote même nzambe na likolo ayebi kote yaki ayebi kopesa ki conseil mama tozawana tosunga mibali na biso tosunga basi na biso tosungana 1 + 1 tozala kaka 1 sentiment te 1 likola mbetu te tozala 1 à tout ce qui boza 1 avec Jésus-Christ eza réussite eza succès eza élévation eza clé eza bénédiction na kati ya ba couple ba mama
bokota likambo yo na kati ya Orléans tomoni Aurélie restaurant Aurélie yango nde makambu bokota yango nde ezosala makambu bokota divorce eza mabe nabeleli bino bamama bokota bolanda likambo yo ebandeli chisuka bamama bokota bolamuka toboyi divorce tolobi non na divorce tolobi non toza wana fo tobatela bana na biso tobatela bana na biso nalela bino ya trop nazaki ne bandeli nakomi na suka na souhaité na bino nyonso bonjour bonne journée partout boza bonne journée nalela bino ya trop boza pété boza wana moi j'aime moi commentaire et ça na avancé nalela bino ya trop bisous